posaye poto kebe Gigi zali Gesho nangana yoki posaye poto kebe Gigi Oui, nous sommes de plus en plus jeunes. Yaso et bon Obitenga, on va bien à moi 20 ans. C'est Obitenga mon sentir. On sentir ouais. Et âge nous banaté. Et bandi ni nana yo. Hein? Au moins qui Obi ça no fi mingi te on dit. La sa vi mingi te. Ni monana. Yo kutumba na ngam misato. Eh. Ah bon? Oui. Il a ko. Obinga vraiment franchement Gesho. Na bala ke zaika famille. Nga mo vraiment comme un agent balati. Et beli bon force. Na ngana sa choix na ngame na sa ki choix na ngati. Oh ndenge za mono na na yembi botika na sa choix na nga. Bina fili. Voilà. Bina fili mo na vraiment yembi kitoko. Tango yemba kana raison nde ba parents na nga ba força ki nga na bala na moto na ngati. Oh nga ba guna ngeza ba bino. Le choix c'est la grandeur. La forme quoi il y a mobile ko bras ezala muscle ngana mobile ngabi na sofa no mobile no sentir yango yo zetabe o ekoyate ah oui vous êtes tabe vraiment non mon yo coupe ma casse bitu mama ah chéri ko babote ton ba excitanga faible. Ah, je t'aime beaucoup, mon cœur. C'est plus que moi, c'est plus fort que moi. Bien Gesho, qu'est-ce que je vois? Gesho je sais pas. Gesho, Nana Posa. Ya princesse, s'il vous plaît, avec tout le respect que je te dois, ok? Nana Rosaïenne, o te obéa princesse comment? Yo robotangat. Hein, que maman mikolo, yo robotangat. Pourquoi botangat Gesho vanina, mais donc à solité. Gesho, oh yebinga. Non, se calmez, non, se calmez, ok? C'était pas toi, oh yo. Comment maman oyayaka jour wana obakaza tante Raïs yayete oui ah okosanga Gesho okosanga hein okosimanga abimawa na baby selongi na ko baby selongi ebinga très bien ok eh oktrompanga Gesho c'est ça azanani osima ah yango do kimangai oyambanga na telefone te okenda na yo zwa ndaku budinga zwa nde yango yo ngala kase ko na mona ta chateau na kase ko to mona ba limousine azwe ndi mama bobila da kolo dada ni dada oyo leki do pesi na adresse ona ye a obeleki na yo apesi na adresse ona ye akobima ndaku abimati obinene on sait quoi batete on est ça scandale on est ça scandale on fout la maman pour ma kilé na bien on est ça scandale on est très bien et on est passé malheureux spécial oyo paniqué studio a pas ma salité ni pas les bolukani en fait il est comme bolukani na mukolo kwa akata motema mbetu yo masepele uzana ye princesse Nazaya ngo kata motema na mbetu ngate na ya na ote moni yo Nazaya na ote mazinda kuma beza puis ne ka vendre pas ba vraiment eza bien na yo on parle 4 couches à fond de teint on tient mascara 12 couches on va se li ba na bana on va se li ba na tikanga se petit tikanga yi ochala ngati on moni yo ozala mwana mukie likolo bate ko za guko lekanga na za moni yo metrai yo bana mikeni ko mi bibaka baka baka gambela weza matete zandwe baka wana tirelite yango mibala ba mikie baka mokina bino baka moye pa na so sukali kolekana koko na sukali
na sukali koleka la sukali. Kotula. So mama babo yo tika yi. Kesho, amaninga mutema na ngafuna beta yo mama. Ngafuna beta ye. Tikanga. Yo betanga. On va vous sauver. Imbécile. On va faire vous sauver ça. Kesho imbécile. On va faire vous sauver ça kanela. Hein? Tala mama mukolo. Soit de madame ba nyer. Ibali bakima mama mukolo bulila wa yo. Ibali bakima yo. Soit de madame ba nyer. Yo bali ko bali mwa mukie. Mama kantia mama tampo. Omoni yo na kotika yo te. Na kotika yo te mama. Ya ko sambu zo la kantia oyo. Oye tika na di. Na ko sambu zo la edisi yo. Omoni yo. Omoni yo. Omoni yo. Merci. Na beso ka merci gagner. Omoni yo gagner. Olongi bituma na edisi yo. Na ko sotelo ebingat. Boula wa yo mama kolo. Atula comme désespéré la vie. On va la retrouver santé. Amoni moi muke. Maman mukolo. Panda porte wa ebingat. Na ko panda porte la émission. Bien la chaussure na. Bien la chaussure na. Bien la chaussure na ngai. Boula wa yo nyama comme désespéré. Na ko lingo na munene taille ma belle. Na ko lingo. Karine, je sais pas, n'inviter une balle sur la salle, mon mature, je sais pas, non, il battait, là, je sais pas, non, comprendre jusqu'à maintenant. Mon domoussou, mais guéchoté. Tu sais, la finale, maman, bien goûté fité parce que la maman, wana a une fois et pareil, ça goûte un gana guécho, faut mon propos bimisa. Alors, baba n'importe quoi, et guécho a comme agité, et la zoé bisanga qui était, maman lé qui se paye, y'a raïs, se paye des gens, des armes moissi naïe. Ça guécho. Alors, baba il paraît, c'est pas tellement moissi à raïs. Donc, on est moissi à guécho, mais t'as zoé là, il a qu'on a lemba. Donc, Gesho limone les cartes na benga kaya mbanga téléphone té donc à préparer terrain parce que moi c'est ya zouela je sais pas comment on va na lemba ni na bakité ngale lo funa tambola na kele té pa na bango na kuta na petit frère né Christian Christian mto pesa nga adresse nyos tout na kei na kuti Gesho na maman na mukolo wana princesse je n'arrive même pas princesse Gesho oh ya yo je n'arrive même pas Karine Gesho ya ngai et puis pour Gesho yambanga ta tu sais parce que il dit que azo protéger maman wana mukolo wana azo benga na ngai mais ça n'a intérêt azo benga na ngai balabala Gesho abimisinga tina balabala na oye donc je sais pas na ebité mon client li Gesho le la balukeli yo pa bane ko adorer yo abenga na ba komo nyosa mokili abosa nyango n'habite pour nous vivre reza faut ça kana mbongo comment je sais pas n'habite Gesho n'habite nini Hello ni nango piqué hello nini na évité soka landi nini je sais même pas parce que maman non comment on a eboyé aza tana nzaka na ngati aza mama mukolo mama musukuta kokana ngoti ne na évité soka bien matériel comment je na ezaka yango ya pona bolingo vraiment na intimité ezaka oyo lobiwana parce que modèle Gesho alingaka yo modèle adora yo modèle akomisa ya matisa na banjete na babitapi nyonso tout ce que kita kenga yamba yo mais Gesho akiti sur la relation na ngai Gesho baby c'est la ngai trésor Madrid garçon lecture ana bala ngai eka yo kaka ba soupçon qui était na mobali na Gesho moi mbala bato azonga Paris akenda tikanga kala tikala milelo bo Gesho eloko moni merci moni ofuta ngande yango yo na rozanga na kokende pa bato ko vanda les hommes c'est choquant nabi que ça le passe mais apaise-toi nabi que ça passe donc passe wana et choqué nga tina kati ya mutema mais ezali kamuzwa ka moto zwa njete te ma chérie zwa calme nga pendo okutinga awa nazaki na appel babenga nga mado spaghetti azana Kinshasa au tu voyage to bima biso kuna toza à l'aise oza kimia nyonso eleka zwa calme mela ma pi nabi que eleka na
parcours à Mboka Kaka, Nazabia. Tu sais, Raïs, yo maman mukolo no za okotika tante na bino bimana na gesho komo. Hein? Ah oui? Maman, bon, je sais pas. Nayebi kokombo na ete mais aza na vimba boye. Atia ba teinture moi je le vois danseuse. Je sais pas, soit la nani. Aza Mokuse. Ah, Mokuse à vimba boye à pembe. Donc comment Raïs, tu sais très bien que Raïs, na moi c'est à Guécho, mais bon dis-moi la nochida. Raïs, j'ai pas fini. Raïs, j'ai pas fini. Raïs. mobala ambeti hôpital te ozwi maladi oyo abelaki malaria olongoli ye ozwi oyo azosala fièvre na ye soki ya nini olongoli ye oye na oyo atifoide otie ye te batikela mobali eboni boye ta sikoyo na miniti azangi likambo aloba akimi biso tolandaka amoni nga nasala on blague pas avec l'amour. Moi je blague pas avec l'amour. Non là qui ça Raïs. Le quoi yé a soutenir bango na bolinga mama mukolo wana na mobali nanga. Non la ezande na baola gesho pe. Ko dia azangi na loba te ke gesho pe azana oya yesu. Azana oya yesu. Oya yesu pour Raïs akini quoi. Dieu merci, naina kutio na building na yo. La nouvelle habitation na yo. Oyo mutapé sur ma femme que moi je t'ai présenté. Oyo mutapé sur ma femme. Oyo tika la jamais koyeba. De quelle femme parle? Naïna l'accès, je parle de Bagata. De quelle femme? De quelle femme parle? Oyebi, comment est-ce qu'on a comme ton a silikaka? Raïs, au commandé. Gesho. Obeta ngwana wana sani amo sinzo. Qu'est-ce qui te prend? Okuti Bagata na ndako. Yo tu parles de Bagata. Okanisi la vérité sur aux yeux au bombi yango. Comment na sens vérité tia ko ngana. Yo ndaku ozuna mongoni. Donc comment la Bible que ngai gesh no zonda côté parce qu'on fanda le petit studio on a joué on a pour yo ça te dérange? C'est ça. Ça doit me déranger parce que ça te dérange yo la kangai. Pour la kanga tant que ton ami que voilà mon cher dans une ndaku na kio sala mamna ngai. Ko beta ngata li solo. Il faut et là obligatoire il faut na la. Une obligation ou n'est pas les faire. Ça marche pas. Il dérange grave. Si c'est comme ça, dans le kilo ventilateur, en attendant son courrier faible, au salaire, non mais non s'il te plaît. Et Bagata, arrête s'il te plaît. C'est comme le salaud. C'est comme un peu de respect, Tu le fais au moins. À la Kingati na sala makambo Bagata, Bagata, s'il te plaît. Non mais attends. Kanisa tabola moko. Qu'est-ce que tu mets pas de Hollande? On a maîtrisé pas Bagata na ngai on a vraiment. maîtrisé la Bibalite. Oh, yo moi quand maîtrisé au connait aussi. Bali yo mono zolanga mangai. Na kisho mon ami de tout le temps. Yo boya ki obota na ye non. Odima obota na ye. Pas yebisinga vérité, mais yebisanga vérité te. Vérité, c'est la vérité, yo vérité na princesse. Oui, bisiete. Yo demande princesse ya bien côté. Il y a une nimi na ngano tiki ngai. Yo yo ngana ça ça obisa ya vente. Na ça obisa ya vente. Qui tu es méchant, tu sais. Ngana yeba ki tu es vraiment un mauvais. Na sali no 5 ans. Mais là les qui nga bo sali. Je te jure, n'a regretté. Le jour où je t'ai connu, je te jure. Si je savais, je ne pouvais pas héberger un acte mangaï. Tu es un mauvais monsieur. À tête mission, on vit tout le monde. Attends qu'il y a ça, mon chien. Par au père, ça a raison. Benga, tout ça, les missions, tout ça, on va s'il te plaît, énergie, on en a pour ça, non, ah, on va maîtriser vos points. Oh. Tiens, bien, tiens, bien. T'es abîme. T'es idée pour là-bas. Bima, s'il te plaît. Mon frère, toi non, mais.
Ndaza mama mobivati. Olinga pwani. Kisoko senga makambo ngana lobango na lobango na yo tolo babetolo bat masolo. Obina ngana na secret professionnel ngana yo. Ba secret ngana yo vraiment. On limite au bimisa on détruit. Pour détruire notre relation. Maîtrise. On a maîtrisé pourquoi? Mon cœur. Si moi j'ai envie ça la maîtrise. Chérie, attends s'il te plaît. J'ai envie. J'ai envie. Mais pourquoi tu oses en maîtrise? J'ai envie. Ok. Quoi ma bureau s'il te plaît. J'ai envie. On l'a pourquoi? On l'a pourquoi? Pourquoi on est là? J'ai envie s'il te plaît. Moi je suis négligé. J'ai envie. On te dit ça devant moi. Est-ce que tu me permets? Raïs, tu veux te fâcher en français? Tu veux que je me fasse en français? Chérie. Tu veux te fâcher en français? J'ai envie s'il te plaît. Connaissance, ma collègue. Mambo mumevwandisha penu awa ndenge tusololaki na mwasi na ngai tolingi turemercie bino par rapport ya fasho mubaka matanga benu kena munu benu me contribuer et eloko isalinga esengo na comprendre que tukoma vraiment famille. Donc, vous avez déjà famille otokoma. Tena cha kuluba mibali na bino. Parce que ça des famille babokilo na. Même nazali te benu kele vana mama buja kukutana na mama et puis nyosho yubaneki kupesha mama alakisha kingai. Yamesale munu kiese. Lokula na remercier bato libanda mama Adolo Shwenga na Swede na Olga Maduda benu jabayandi na Allemagne nde kuna bisu nde tusolula kina Adolo Shwenga dubi vandi chape famille na yo na mibali na bango pour remercier bango kana mama qui aussi na quelque chose ya kutuba alilenda tuba famille yango Luvanda kama yangu wapi siege baka siege yao kama kitu kuna yote ibonga uvandilika kibonga yango ezala teke lelo kwa tosalaki kosala lisusu bolingo nyonso yango tosala teke yo bolingo ekoma ya ndambu eza mpe likelemba te so ilokwa bozalaki na temps yango bopesaki molimba soki bozalaki mpe na temps te eza teke aye te mpo na nini toni topesaka merci na nyonso elekaki merci na nkolo njambi izala kaka teke mpona matanga nde lusungi biso makasi boye izalaka mpe ata luvandi na bino kuna mais chaque semaine ulezunaka mama azali awa tuza pene kizengi na biso awa na mboku na biso voilà donc naza kurapele nalubi te mwana licho mais naza kurapele sona lido okatane kadango nazwa charge na ye na matika ye asibakanga bango bashine mpo basungi
te bato neti ba neti biso bato na biso te nga neti nga toluma na distraction oui aujourd'hui la table nini ok la table mama nasendo olobete orani basali katiabebatyabyonabakoma mosusu po batisa byote batyona mpona matanda mpona tumbolaki te so bango bakende tika media lisuwa eye donc na ndako oyo nakoma komona lokola bakamata demo moko batieli biso wana atukaka bino c'est bon balubi na ye okelaki esena sepeli makasi mama esatiaki biloko nyonso batindaki ye kaka tia mai epui na mwa safu yango tobandaki kosela ye nde mutatiaki mai ya safu betu bakongo kana betukenda kudia mwa muchambo ke mankeve na mwa safu yani betu tata nyonso atiki apetata motema lobi trop mpona biloko anayebi na trop bato bazali awa na komomona tension alakata kongi mpe buibui koloba loko atyaku piapiapia likambo nini oyo yakangi msufarisel oui, ça m'a Gesho. Moi j'ai rencontré Gesho. Gesho a gagné Bakata, j'ai envie. J'ai envie, j'étais sûr. Non, on a Kanyota. Et puis tu t'imagines, ça se passe devant moi. Hein? J'ai pleuré comme un enfant, tu peux pas croire, Nikando. mais logique Gesho on ça mambo on ça pourquoi Moi ni tire ma no pimela bino ko pesa no ba forme na ngaba il a raison parce que Gesho en faisant ça ako bimaka star pas basi na ngai moi si on a présenté ayibaki barata wapi yebaki barata et puis je sors perdant les lots Akine c'est barata que nena bete mo solo que barata ne sent pas bon elle pue c'est pas une femme propre donc nyonso akina boye miseti non rice au moins ba mo nyonso parce que yo po kela ngaite soki yo oyokela kinga osoki confiance nyonso pesa ka pa Gesho le nyonso ngona oloba na o mona ngopamba donc obosali ke yo oyebana na ngai liboso ya Gesho et voilà maintenant voilà aussi pourtant on se voit dans ça ni j'ai envie Gesho j'ai envie j'ai envie on a oloba Gesho na les bakatet mais quelque part c'est que ebakata so asala makambo ça par rapport erreur réussite pas na yo soki ebakata solo makambo o to sala na se yango futa makana se parce que yo so bimana leke bakata o mani bakata on oti o compter ka point boko yo bitiki bakata za marié qui marié bakata et pas na ngane yebani ko tango ebaki bakata za marié pourquoi lingaki yo on peut ça conseil toujours agressé conseil non peut ça mais tout c'est pas ici bas o lingi femme mariée au tikiété au bimina leka femme mariée c'est payé ici bas yango yangé katanika femme boy pour ça na ngésilité oh yo reste ko o gesha sali wana etiki e wana yo pe na temps moi noté je plus besoin de famille na mutasa chemin na ye o yaka oluka nga souté wana ba ami esili désormais je reste seul moi ma chaise ma télé ma radio on a plus que le baga même si attaque gesho mambo sali lobi pe futa ye yo reste ne futa yo gesho futa donc c'est que vous savez bien bien yo pesa conseil to mamoté to to na ndoli ya mbonga ya baka to yo pesa conseil la ka marano de fa bilambati méchant yo on va fo ya mbino o mo ga biloko lo baka na ntambo suna bino te kende sa mamno na baba betis wanga nyango donc no bande mamno ngo silsam ntango oyaki nayambi yo me obimi na ndako nango oyebisinga te
bof naoka esoni oyebisa yo po kotala pena makambo mosusu neti nga pena Karine na boye navanda na anda komona mbanda mobu ona yebi ete mbanda ona ndeko na nga moko jamais nakovanda ndako mona ye. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire quoi? Bakata yebisa ko teke mambali mona nga abana mobali nga. Tu sors pas avec moi quand même, hein? Si moi je sais tu sors pas avec moi. Faut moni nga ndeto fana na banda ko na kona ko kepe otante ona bimina o. Mais na sala ngote po yo a mobala ndeko na nga. Mais ebakata yoka somote moni kuta kombo ya na otia ngote po sona bina tia na kombo ya iso ndina mi chuba meli na kata motema na nga. Qu'est-ce que tu me dis là? Nako banda ko linga mala moko ebakata ke sanga ndengwana abima na mobali na nga vraiment. Ebakato yanga. Oya mwasi na nga ndako. Wana monstre. Wana pena monstre, zo pena transco sotraz otia na kata ndako sans le savoir. Oh, soto tie pena nga za boye makadama et si matin. Karine, je suis ton beau-frère. Si vous avez un problème, vous avez un niveau famille. Cocotte, c'est moi qui ai besoin de vous. Vous avez un problème. Vous avez un contre à rendre. Vous avez un été. Vous avez la petite chérie na nga bomba bona kutiye e bakata la katsandaku et puis yem ta futa kandaku wana yem ta bokola ka mobali na nga yem ta sala makam nyonso nako banda ko linga na longo na virginité na nga e pa na yo mbabona li mobali na nga likolo na ngo e bakata ya bakisa milikolo te Karine te choka bongo pena la koke ko supportant ngo te ngo na bimeka na ndako na lobaki lo Karine na respectable no makasi. Bosanga boyete, je risque de succomber. Moi, je n'ai pas ça tout respecter. Azo se respecter, t'es na âge na vraiment. Na âge ne vraiment. Est-ce que bakata ko sanga penelo ko nenga na leki ne to botami tata moko mama moko. Au kinga somote. Pour combien de fois ba camarade ne? Non mo ga nenga salinga bo asala ba kamane ndeni. Et na sensé? Est-ce que et puis na loba au ganga. Est-ce que vous avez la possibilité de loba devant ta sœur? VPP. Ngala sotrasité na ko expliquer. Pour yene muta bongo. OK, y'a samedi na matin na ndako alors. To mettre fin. Samedi on a ba erni pour attendre 3h du matin on peut na temika na porte bono à 6h b. Pour ko ngande ya ngebe ba ite etika. Faut ngenyo so kote ku fait pas ça. peu importe le journal, ben on a mon bol à petit, on a manqué nos gars. Est-ce que l'on a dit le yango? Je comprends. Esprit. Timba, on a quitté ça. Depuis maintenant qu'il saute, mais si vous pouvez retourner à la palais. T'es quoi là? On a pas une ambition là. Ah, ici, on a traître. La trahi, on a dit. Ngai, nyama oyo. Apesio rapport na yo. Nyama sans esprit. Yo na mzasa za bi on na mosa kamana yo. Basi ayuma. Wa momina yo te wana mikote na kanisa batomone na mono kwa Judas Iscariot. Longwaka. On a salo mabebi ka. Na panye pa na yo. Ya tinda ngate. Na yo baranki na bilo. Sana ba ngate kostene ngana. Sana o fa na ye. Comme ça on a ngani ba ne pas di. Non, keno bien. Suka na yo. Ngapena keno bien. Moni yo. Ojo sala na ye bidana ye. Oya shikano. Moni yo. Tekene loba. Venturier no bana no ya. Ta resa venturier. On a pas état on a ça la montée. La ça Boko za na ngaba yuma boye. Kesho, obenga yuma. Ola na point. Na kamada note. Ola na point. Olingi mwasi ya kamara na yo. Kamada, wa mwasi na.
Ah, yo me bakata. Yeso, na changer de là. Monio, Monio, problème té. Yeso, na kotika yo tomoni mokili mo meba ke yo botola mwasi. Tomoni la faux poule. Monio na kapala mo belo ko sima ngati. Ola papi mo masala na ko sala mission avant tika pena micro. Na ndolo ba. Mais tu as tongo yo mo inviter ngai. Yo nga pe tolo ba na kati mission. Pour inviter ngai. Ba inviter yo na explique na. Je vais demander ngo yo ko inviter. Tayo mo to papa maman ça papa ça bien coututé. O ta malonga te. Kwa na kutia na yo rais ezambala suka waleta te ozalaki mobali oyo nalingaki yo nasalaki nyonso nakoki kosala nakomi prépare natinda oyo na voyage mpo na bolingo mwana bato tovandi ne mwa tembele apesanga basentiment alamusa basentiment oyo elalaki na nzoto na nga yo moto olamusa ngabi te nasala ye cadeau mpe nayebisaki yo tosololi na maître alino makolo makolenga na Atlanta abinanga pas de problème na opesa visa 5 ans ou 10 ans na nzela na nga mais opportunité osaisir yango te oparvenir na olinga leki na nga lukwa yo olingi leki na nga oke musika te mwana mama na nga tokamwa na nga na ye yango nga mpe nalingaki gesho alors tika kodéranger gesho comme menace ah oui comme menace yo neti comment utiliser ba manière ya kosala makambo na menacer nga indirectement rais tika o menacer gesho na menacer gesho te pourquoi gesho c'est mon ami akama na ngana ko permettre jamais moi si on a l'accès gesho akoma enfant de compte moi si na yana son ça bimi na leki na ngati te yo lokolo bimi na leki na plusieurs fois que Mado abane ko sala ngai ba avance na lingaka te na boya Pourquoi est-ce que vous avez marqué à boy? Pourquoi? On va nous dire linga to monga gesho. Koti na kata nzoto nanga. Obimi okoti na nzoto aleki nanga. Et puis une chose, astuce mon nga na bosana. Mado na tikala jamais ko ba ka leki na yo. Et puis yo a femme mari. Ngabi combien de fois avant na se maîtriser ka tout à son chaque yo mobile muso azo mana yo. Na se maîtriser ka non? Mais comment est-ce qu'on a cause na mouvement pe na ngate? Oh, ngande ko bana supporter ba bêtise na yo, yo ko supporter en réalité. Si tu peux na biso ka lelo ka ni na loba nobo. Na loba susuma muti na bandela ngote boya gesho, na bi boya yi. OK, d'accord. Lokwa yo ni ngobo isanga gesho na makasi. Alors ndenge zana na lingo keni na nga partout oyo kenanga. Olobi na nga bien te nga za femme mariée. Izo sengo zana mutu bébé. Lokwa etombe ke mutu ngo ozane bébé. Azaleki na nga na leki na to ko kabulelo mo. Donc toko kabola boudé monte toko kabola kwanga moko te. Alors yango moni nga na tiki ona Karine bo vivre. Ngape na kela ngepa gesho pe na gesho bwana ba de côté. Loko yo so obligé nga na boya gesho kosi. Yo na gesho ne bo kabwana. Oyo wo sama mobile na yo. Oyo na wo so mobile na yo. Na ndeni. Chaka foin. Preveza. Yo ka nungo so nga bokuti nga ndako no. Chaka foin. Après vérité. C'est bon nga na yo. Sia. Elote. Tu verras devant ta parcelle. Elle misaka sa. Mais tu m'as monté. On a dit qu'il casse na fundo na nga yote. Tika gesho ka stozo ngane tozala ici s'il te plaît. T'es insulté. Omoninga na lo kwa kwate. Soko sanzi azonge so ali. Ngaso na sina sanze si. Na tasi chemin mususu. Na funda. Na tsamba na. Tsamba lo la mona na oyipsei. Sauf photo to film ça. On est prêt. Non, maestro Ikwa. Écoute. Il y a ça maman si tu as l'omponda. Hein? Ah. Nan. Sam Kunku. Aseni. Mais tu sois né bon temps.
D'accord, d'accord. On a aussi l'effort comme ça, na benga na poko alors. D'accord, c'est bon. Ah ok, d'accord, pas de problème. Bonjour. Bonjour. Ça va? Oui, ça va très bien. Sorry, je vous ai vu de loin. Du coup, on a mis le Belina, solo Anabino. Apparemment, comme si tu te fais quelque part. Oui, exactement. Chez vous à la maison. Oui, il y a un jour, on a Yaki, Nandaku, maman et Psakibino, tu viens de Canada. Ok, Canada, ok, d'accord. Sorry, je vous présente vraiment mes excuses. Oui, sont là qui ont les sous ou comment? Non, na Tikalo au Canada. Vous allez rappeler na Canada, je n'ai jamais été l'ami à Chicago. C'est pas vrai? Alors, papa, il y a certaines choses qui nous arrivent dans la vie. Tu portes à kilo pour rien. Moi, je suis un garçon qui marche sur le droit chemin. Là, il y a une droiture qui va bien au votre femme, maman et Bakata, mon camarade. Papa, moi, je suis un chrétien. Monsieur, s'il te plaît, je ne suis pas ton ami, tu sais? Oui, je sais pas. Ok? Je sais pas. Je ne suis pas ton ami, tu sais ça? Je le sais. Mais comment tu peux parvenir me dire ça? Papa. Il faut respecter ma femme, s'il te plaît. Ok? Tu dois respecter ma femme. Je la respecte, papa. Je suis un chrétien pratiquant. Je respecte la Bible. J'étais à l'église. Le pasteur a s'auto-confessé, ma bénion, et puis après ça, aller demander pardon. Il y a un moment du coup, papa. Moi, je parlais avec maman Ibakata plusieurs fois, même mon ami. Le jour où ton ami, c'est qui? Gesho. Mon ami s'appelle Gesho. Il court tout le jour derrière cette maman. Je dis, mais à sa maman, à la famille. Oui, je vous assure. Je l'ai toujours dit. Tu ne peux pas courir derrière une femme mariée. Cette maman, c'est responsabilité. Ce que je vais apprendre. Au côté tomber dans banzele sans la tinate. Et puis que ça peut t'écouter cher. Oui, je peux les témoigner partout, je serai. J'accepte. Prenez-moi sur vos ongles comme étant. Ok, d'abord, tu vas faire un. Je te fais. Tu vas enregistrer tout ce que tu es tenté de me dire là. Papa, vous allez me payer combien? Si vous me payez quelque chose, c'est pas de problème. Je vous fais le message. Karasiko. Ok, je te donne combien? Juste un petit $300 seulement. Ok, je te donne 300. Fais-moi ça. Place oyo sepetsanga sauté na bayera ngo na évité azo matsandaku après quelques temps matindaku après quelques temps matindaku okosi bana tozala na mbongo wana depuis tofuta mpo ndenge olobimisa babayera bato miteya mabe bana tozala na ndako to 5 ans aye komatisa ndako après 5 ans loba vérité ko loba vérité aye kobakisa ndako amatisi ndako mpe amatisi $20 ka likolo après 5 ans oloba te mpona oloba bayera bato wane na problème na bayera mpona ni akosela bayera bato makama mpona ni de toutes les façons nafani na réfléchir donc ekotela ndako na biso ya bibwa ndako na biso ya bibwa comme presque na suka moye tovanda aso eza te wana ndoke bose préparer nakokende si nasolo na bayere totoke bibwa wana ndoke makasi papa aza na raison na place oyo tovandi awa tofutaka chaque fin du mois ekoyede biso kuna na ndako na biso kuna eza lupango na biso moko tofutaka mbongo te tosombaka basima tobongisa yango tobongisaka ekosala biso be toza na mutuka so toza na mutuka te nde tongo tomona wa mabe Chicago oui doko toza na mutuka il faut tokende na biso kuna papa na resepeli na tata na okei nga na okei te nakewa aokimisanga na centre ville pourquoi aokimisanga na baso de moto oyo na nzela na motu so oke olongwana ti okoma bibwa 5 heures okende te parce que oza mwasi na nga ok il faut olanda nga place nyonso na kozala apui nga na kozala sous ordre na yo te soki okende te moi je vais partir apui nga naza na possibilité ofuta so ndako te na si toyokani à Chicago, beaucoup de bilons on a bino, à Kansas bilons on a bino, hier soir à mon place à Kende. C'est une bonne idée, mais le problème c'est pas une bonne. Ouais, moi je te dis, je suis à l'université. Toi ça la voiture, moi j'ai une voiture, maman me dans la voiture. Non c'est moi la voiture. Okay. Voiture n'a pas taxi, voiture n'a pas taxi, sombe kasi ba mon voiture pour bokene kuna. Oh mais ça t'es non sombe la no voiture. Moninga, mbonga ko somba mutuka.
ça va mais mon foot à fin de mois zate allez na okete ngamo na foot anda papa avec tout le respect que je vous dois papa moi je ne serais pas partie là-bas à Biloua c'est très loin l'université za koto kuna musika izwanga tonti na koma na université papa naza bolingo na bino te il fallait zela tati bosi sa classe ne bokei metala hein nzela nano ya musika bambuteyage eza mikolo makasi nga na okete maman na souris bakozala na quand même na raison parce que arrête non tu n'es pas responsable papa parce que on est là on l'a mis c'est bon vous restez moi je vais partir ok c'est bon moi je pars là-bas papa ton doigt est là au cassé mais pourquoi tu es le chef de la famille tu ne peux pas nous laisser comme ça papa souris pourquoi papa na posa ki ndukuna ngana ki na ngai siko nana ndo lamba kuna so de mama tika lyo ki neto ça va ngana ki ne pour lamba ka siko bino ba botika li ngalo ka la nganza la pomba pomba na ki ndukuna papa ba kwanga ma présidente na kangi harmonie na mobali mona nzela harmonie akosaka biso abala harmonie abala te mobali nete mobali moya mokuse boye namoni azobeta ye na balabala natelemi nazotala na tuni o nini o mobali na ye mobali na ye ya makangu bavanda ne baemo bademo na kati ya ndako ngabi bon harmonie akosa biso abala me abala te wa mobali ya makangu et puis nake kodécouvrir encore adresse oyo apesa biso aza ya lokuta nake kodécouvrir na kauka adresse moko avenue soki bortal numéro 8 place azofutela so omoni ko place yango ondima ngo teke doye tia yivana na yakani abala na ete abala te lokota soki alliance yango aso pa somba so pa lokota nga yebi na ngate amami kika na musapi pa pourquoi kasi pourquoi ba musique ezebele ko musique ezebele okiko kokota na yo soki omoni oza posa musique okiko na musique pourquoi ye ayaka kesika bato babala pour asomba alliance pour ya na kati na nini na kati bato babala est-ce que ça a sens yo ndem to oyeba soko omoni ye poser on se renseigner bien na ça d'information sûre ya source on a yebisio amona kiyo likambo ebongaka nini mutu asala nini amona yo utamu sokanga mutu na lokuta il faut mutu wana mona yo ke okanga ke na lokuta de harmonie na zawa ngai yeyo likambo nini yo kosimba ina ozokusa kwa kobondela mobala azokoloba makambo wana yo zoyoka yango sikoyo ma présidente akonzima yango akonzima kia bala te to esa sens te mama nga akosa kote si tozokanga wana amoni nga ngai mpe miso etalani boye ngaka amoninga aokisoni omoi soki aya avandi wana nga navandi atuna ye na présence nanga yo oza ma présidente ifo landelaka biso bana na yo me bandako na bino tokendaka te mama tokenda na bandako na bino harmonie kaka moto asalaka ki oyo ndani azodeménager oyo nazofanda epa bato tofaa na bar ezaka toujours harmonie me na bandako na nyonso tu tokendaka c'est bien bon mosu mpe tomona marina ye mosu abala te mami pe mami tokisa ye mosu abala te babala bango nyonso boni mama boni siko badefaka mibali yango nga mpe peut-être mosu mpe nabala te omoni nde nakangi harmonie nga nabala alliance na nga yango oyo nazopesa nde exemple atake mama présidente na biso folandela biso bana yo okowangana na yo te okowangana ata moke te likambo kowangana wana ezali te yo yebi bieke awa eza mpona basi babana miziki eza ebelebele fe okokota miziki na yo mosusu oke kolekota aliansi ya kokota awa mpona nini okowanganelanga te navanda na ngambo ya lopango mpesi yofutelaka nayebi kuna bien nakauka naye kuna na fe na ngambo nazomona yo makambo nyonso tu oati sengla pembe oati na liputa na mobali na omo ba mokuse bozokota boke bosoma pa boye bokoti ba esika bat na tuni na se renseigner bien oza marié te obala te oshaka troisième mobali ba moni ko tuni bala pona oye wana sisilo yo kanga pete mama yo tapeta ngai o bana mani ile boyo te bishuko belote modiaki na poste matbala te ba lia sibasa mabala te mana na via ka réunion na sepela no yo na ndo sumba lia stratégiquement bien olobi na opo ki so sa nini
sikoyo natuni mino lokwa nga na bana na ngati banda na kota awa mabeni mama oyo ezaka eloko ya lipambolo ya bénédiction yo bapambola oto ya kokotela biso otiabiso mababe ya boni boye obaplenir yango te boniko mama oyo eza eloko ya lipambolo eza eloko ya bénédiction balata yango mpo afamba te na mosabe afo kota alliance awa fo paster apambola kosalela nzambe apambola yango yo bapamboli yango te eloko te oyo kofandela biso okanga biso makambo na biso naosa po mibali na biso babima liboyo toyaka projet nini oyo boyiba mbeli na biso solo obala toki oyo kota na groupe ya na nini yango amoni obala kutu te okokota mibali bayo na ndako esekeli ozosekana okatiaka trouble awa omikangi pene okobala te ataka trouble aboloba nete yango nazala alesi bapambola te ya mobali to soki ona victoire 500 francs makambo ozo oyo ebakata na kati ya salini mama sikoyo otanga kombo ebakata mpona baloba ngo oyo te yebaka nde koloba nazala problème no te daesi bolongoli nga sikoyo nyonso bolobi awa harmonie naza na problème no nga nasonaka yo te nasinteresaka na yo te na valeur moko na yo te nga mokomo te nazwa mobali ko nakotisi ye na ndako neti mokala na nga abetaka nga na balabala atika nga motakala mobali moko mpe mokuse munzoto miki aza mpe bien te aza elengi te mama boniko nga nasone yo te ya koloba na nga likambo nga tindaki oyo bala te nga na basiata pata natuma ndako moke wana yo lalaka ozokotya mibali basakana na yo lipa batia mateko fele siata pata ozoloba ebelebelebele esiko conclusion ni bozwi olongwe conclusion ni bozwi olongwe mais oyo eza lokwa moto aye kosinfiltre na kati mama ata yo moko nalobaka te me makambo eza somo o bakomba ma bijou tata bataza na alliance na ye ozala na alliance nga nayokaku oo siska ye bozika basa babala ye aliase yoka pa olipa tombo kindoki omikanga sans le savoir ozape dite okamba moziki te oifolo benga ngai yo kopanda nga boye mama eponena bishu ozokisaka mbongo na ngai ozokisaka mbongo na nakena na longwe na nga mpe afa bolongo na nga na milongwe ebakata bopesaka mbongo na kati ya papier ya règlement ya moziki osinya kibi osinya te nasinya mena ifaneliate bolinga boya na ndako nanga lokola boye te opesa obelinga boya kotika na ndako ndako moko ozelaka na kokupenda nazongisa bino ozomona mokusi oyo nazoka koci na ngai yazobita boye bisu booluka guerre oza bino nyonso mpe na ngambo booluka guerre yango wana mama présidente abaiki basi babana yo eza mpe orte nzoka eza orte yani manzanza okozambonga niferemano ntina suka asuka te mama kende na ofundo basi bazali yango baliasa balingengengaka ya ezalaka boye ezalaka kaka boye biso nde tobalaki
kasi biso mpe bakumisaka or omona apesaka nango baor te misusu yango lelo babwaki ya basambwisi wana soki ezalaki or biso balobaka te or parce que na bala ya bino baargent oyo yanga or ezalaka okoyebisanga lelo nga nayebi papa nanga te kwani papa nanga aza wapi tamona tuninga tuna mama ngula tuna mama yepani mnongono eza boye eza makambo ngulu te mama loba nani nga nazotuna yo te papa yo beyazana tutu bene papa na yo kwani te mpona soni oye papa na mojo tokenda na garage wana ezaseko mpona biso kalunga ayeba masoko payeba te oyebi na ndeko tozala tokomi na biso dede ngai ezala mwana ngai kalunga te mobali na ye maswako kaiso te omai so tokenda na garage omai so tokenda na garage ya mwa mbala na wana toteme wana akabeyanga mbongo ayabisa biso mbongo ayoni tata nga kokani te bomwa mbala bolingani kakalakala te yete bosani yete tata no yebokokana te sonomokebokokokana zanakalonga moto bakoko baza bana raison te banaifona nanga bongo te tina asina ngai lobanenga na soto na yo soloni eza bongo yaka likambo nini nga naza mposa yo nayeba papa na ngai nayeba papa ata aza okwa ye nazaka na mposa nayeba ye azaka papa mema ye kasi patata na yeti biso tuyebi te kamata ye kula mwana boti kulacha dobike mama nalingi na mwana biso bombelaka biso po lobi toze eloko te sikoyo ye sikoyo mutaza eloko mema ye eloko na yo ya wese na ajo pwese bimisha bango nyonso tuyema apona tatani kati apona oyo elongi mbali yango ozalaki nde collectif bapesa bango bapesa visa nzela moko oya ye elema wana elakisa ye tata na ye lakisa ye tata na ye apparemment yo kokatelaka biso mangala ata d'abord je vais te montrer que ozali koko na ndako ndenge ozali boye kanga tete yino wange na faire expliquer yo soki mama oyo avandi awa te koko na yo oyo ngambele ntango mosusu oza na age oyo ntango mosusu olinga kozala faser po soki yaboti yo na balabala moto alinga kozwa swe na yo azali atolubi likambo ya bien nazomona moka macron Sentuna zelo ngeti na zelo ngai ya kalunga. Kumuzonga ndo kotsanga te. Mama aba kalunga no kalunga mama ba buibu no baza ku. Maloba nanu. Lakise tata te. Yuze na tata te. Utali kola kwea. Utali kola te bazo ya ba fazer, so fazer na ope akenda ba vidi bikelenga. Maboma ekulu. Mutakufa pe to yebite. So ba ba yebe na ekulu wala ni. Kita mtema. Kita mama kana ya sota
ngana luba na yo deja moni mwana oyo ayebi deja mobali okokotika biso yo soki nafingi yo na monoko kozongisa bageste eloko ebando swa yo yango wana ebando bebiselo journée ausala ye eloko te yo oza lokola nalanda te asali nyama ye mukatimbila asalilaka nini nani kisengi nga kisengi yo na mukatimbila na prefere kuti mutaliboma po mutakuyeba zate oyo mukatimbila musaka mbila